Bonjour maman. Bonjour. Oko pesa biso na kombo na yo. Kombo na ngai Espérance. Maman Espérance. Oui. To éviter aux amours na Kinshasa to yekoya. Non, naza mwana Kinshasa na botami na Kinshasa. Na quitté Kinshasa na 1995. Pour na okina mboka France. Alors tout le monde est na 2017 na Kinshasa. Est-ce que ils ont un problème ou même na Kinshasa a to yeka visite ya yo? Non, na ye Kinshasa pour na nga moko te. Ils ont un problème moko meminga a. Bon, tu connais ma problème alors? Oui, ils ont un problème oui meminga a premièrement na un chrétien, moi na Nzambe. Nasambelaka nazalaki kati ya mabondeli après mabondeli na ngai quelque temps nde Nzambe ayaki se révéler na ngai. Alors tu connais ma révélation na Nzambe ayibisa? Nzambe ayaki se révéler na ngai par rapport ya mboka Congo. Alingi eza temps oyo Nzambe alingi kolibérer Congo. Ezali temps oyo Nzambe alingi ko rétablir kimia kati na Congo et puis na ba pays oyo eza ko entourer Congo. Et par rapport à Nango, Nzamba révélé kingai, eza facilité pour nangai pour na opesa message oyo. Vie nangai ndenge nazaelaka jamais na koki opesa message oyo, mais comme la Bible dit l'obéissance vaut mieux que le sacrifice, je préfère mieux na obéir na Nzambe yango na ye opesa message oyo pona eza ko concerner président na biso monsieur Laurent Kabila. Alors message des amis. Message ezali ke Nzambe apesi nga message oyo parce que apesa ngona basai na ye bakoka koya kopesa ngo te se révéler ki na ngata isa nga même pe basai na Nzambe ngo jamais la vie na nga na kotika otanga bakombo na bango mais ayebisi nga na ki na kopesa ye message oyo na sai déjà 6 mois awa ezali facilité pour na ngai mais na moni fo na pesa ngo kaka donc alobi na pesa ye message oyo que a quitté pays a quitté premièrement pouvoir a quitté pays ko quitter pays ezaka ka ye moko te mais ye na batu na nyonso ba quitter pays asi aponi mutu mosusu a conduire peuple na ye na temps oyo. Alors message ono yeko pesa biso to ko ba yoza pasteur ou ozaka ka chrétien ka ande ba chrétien so? Non, naza pasteur te, naza ngaka chrétien na zalaka moi c'est pasteur mais tozala suna pasteur te mais fur et à mesure nazali kobonde mpona koluka prière l'air to kabwani nazali nde koluka place ni Nzambe akooriente nga mpona kini kosambela prière nange ezalaka wana nde nakoti ya nango mabone mais Nzambe ayi kose révéler nga na message ya Congo donc yango nayaki na Congo mpona yango. Mais tu repères un message ozobanga te? Naobanga te parce que Nzambe soki apesi yo mission ye moko azalaka derrière. Donc monsieur Kabila aza président ya biso naza respecter puis na respectaka ye naza na problème moko te na politique na pasa pe vie na nga te na ba jamais na toucher makambo etali ba politique ce sont musala pe bolimbisa ngai mutu na mutu na musala na ye mais nga eza musala na ngai te c'est un travail que nalingaka ngo pe te. Est-ce que ozosala yango te mpo ozoluka poste na gouvernement? Ata mokomo na kosala na gouvernement te. Alors c'est un message Nzambe apesi ngai na kobomba ngo te na sai dia 6 mois na lokelo mo te ni mbongo parce que na France na vivre bien na parcourir Congo et Kinshasa pardon pendant 6 mois na moi vraiment c'est une ville c'est un pays vraiment que c'est difficile à vivre surtout biso bato to mais na poto pour nous vivre c'est facilité donc pour na na ko vivre te au moins que même na nzela Nzambe peut révéler ngata mokomo te ke na ya vivre donc nga place nga vivre ezaka na France. Donc oyebo ozonga na oyeba kopesa message o Nzambe la kise. Na kopesa message après na ozonga nga parce que za makambo susu pe Nzambe atalisi nga après ye pona mboka o etali mboka eza bato pe na kuta ba on na pesa ba message wala pona bien ya mboka donc na yena nga ka comme messager après na ozonga nga. Alors pour tout ce qui ça liloba na suki ozalane liloba nga suki ezaka ke Nzamba tindi ngai na yebisa monsieur Laurent Kabila de quitter le pouvoir et de quitter le pays. Asi aponi mutu so a conduire peuple na ye
cause ya oyo peuple ezosibir et puis cause ya peuple ndenge ezosibir mpe mpona bato nde baza kokufa mingi nzambe aza kosepela te abi souffrance ya Congo eleki ekomi temps ya libération ya Congo surtout. Mais bapaster nyonso bazalaka na Kinshasa awa nzambe arevela bango te mpo aloba oyo ozoloba. En tout cas frère nakoki kocontredire maloba no te nayebi te parce que nzambe asala na motu oyo ya lenge David bazalaki na bazamba kuna zai mwana moke Saul bazalaki bata makasi bata minye bazalaki pe na kati ya mboka mais nzambe akota na nzela bango te parce que nzambe na koloba ni akote misa pe deux têtes na ba moko te parce que za nzambe ordre ngai pe makambo ngo na yebi na ngai te donc ezaka makambo nzambe na pensaka te que un jour que makambo boko koma na vie na ngai te donc nga nakotaka prier na so bondela nzambe la a orienter nga place ni na ko kende ko bondela mais nzambe yo se réveiller na nga na ndenge mosusu donc voilà le message qu'on a voulu apporter. Merci beaucoup.